Soki soki o na botamaki na yango na libumu ya mama elingi ngai te. Bongo minu na bimina mokili soki bo ingai na kosala nini. Bande kobalandi ya Canal Congo Television balingalo kolo ya Congo. Na pesi bino penza mbote pesi yango ya kokuta na bino mususu mokolo malelo. Pona kopesa bino sango ya lokolo ya Congo ya mokolo mwa lelo. Sango ya biso tofungoli yango na ngambu ya mbula materi ya ekolo pona koyebisa na bino tetata mokonzi ekolo. Mwana mboka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akambaki ni kitali yoko linene. Uta mokolo mwa lobi moleki na Palais de la Nation ni kitali yango. Disangisa kiba mbula materi ya ekolo na bokambi mama Judith Tuluka Suminwa. Tulanda yango na lisungi ya Fabrice Ngudi Kanzenza. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzi ekolo Congo démocratique afungula ki uta mokolo mwa lobi moleki mwalomingo likinde lyoko linene lelisangisa ki baimbula materi ekolo Congo démocratique pe likinde lyango lifungwama ki uta Palais de la Nation na Kinshasa engumba mokonzi ekolo Congo onte ya likinde lyango mama na likambo oyo bazali kolobela ezali kobeta nsete mpenza na mambi matali misala tope lolenge yesaleli ya baimbula materi ya ekolo mpona kopesa makoki manso mayema kosala te misala ya bangumi leka kotambola malamu mpenza kino bakokokisa bosenga ya pagi ya mobu moye kino mobu ya nkoto mibale na ntuku mibale na mwambi bosimba ete likindo lyango lizali mpe na libakuli nzenga ya kolendisa bokasi bwa baimbula materi ya ekolo epai esusu boyebaka te likindo liye lizali bongo libakuli nzenga mpo ya baimbula materi ya ekolo Congo démocratique te baleka na kolendisa lolenge yesalele na bango mpona kopesa biyando ya malonga mpenza na mambe matali misala ya mbula materi ya ekolo mpo ya libiki ya bato banso kokolisa bondeko mpe lisanga onte ya bango mpe kopesa makoki manso na baimbula materi ya ekolo mpona kokokisa bosenga bwa bango na bokambemi ya primature ya ekolo Congo démocratique mpe lisungi ya tata mokonzi wa ekolo likindo liye lizwi lisungi to mpe accompagnement technique ya secrétariat national pour le renforcement des capacités bango bazali bongo na moleka ya mitano oyo bazali kokamba to mpe kopesa lisungili ya bango na mayematali bongo makindo ya mbula materi ya ekolo eza na ngambo ya centrale to mpe na ngambo ya provincial omaloba maye tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alekaki na kosenga na baministre banso ya mbula materi ya ekolo te bayeba kosala na bondeko mpe kolendisa misalami ya bango na ntina te bakoka kozwa bilembo ya malamu mpenza yango na bokambemi ya première ministre mama Judith Suminwa Tuluka bosimba lisusu te likindo lilifungwamaki mokolo malobi moleki likoleka bongo na kosuka mokolo ya mibale mozali koya mwa ntuku mibale na misato sanza ya sambo mpe lisusu ya motuya ezali te onte ya likindo lyango batematike ebele ekoleka kopesama epai ya baimbula materi ya ekolo Congo démocratique mpo ya kopesa bango makoki ya kosala bo esengeli misala mia ekolo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana sena sango teri bongo likitali bazalaki na yango kuna bosengeli koyeba te prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo zinga ya pakebo alekaki na kotalisa makanisi manzenga mai azia na yango ya kopesa bongo na ekolo Congo démocratique mpe poisa tompo ya kompani benga bongo Congo Airways yango ezali penza na litombakani bolaibwa nsango na Pauline Mboyo Bwanga. Na nzela ya likita ya mbula materi ekolo lie tobengi na lifalanse conseil de ministre boyeba te mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo vice premier ministre ministre ya transport voie de communication pe désenclavement atalisaki na bolamu bonso makanisi manzenga mayazali na yango mpo na mibu mitano onte ya mabongisi yango oyo ebengami business plan likambo ya motuya pe ya malamu mpenza ezali te ekolo Congo démocratique ezali komilengele mpo na koyamba mpepo misato ya lolenge ya type A320 omaloba maye boyeba te mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo abetaki sete mpo na koloba te kozwa ma ya mpepo iye isato ekozala bongo libakuli nzenga mpo na kompani ya ekolo Congo démocratique ebengami Congo Airways te ekoka kobungisa licence d'exploitation na yango te mpe lisusu eba na kobatela esika na yango na kati ya association du transport aérien international iata na bokuse talati na eye mwana mboka Patrick Muyaya molobeli ya mbula materi ekolo abetaki sete makasi mpo na likambo lyango
eleko asakola ki polele makambo mai malobama ki onte ya conseil des ministres lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana mpona kusukisa sangoteli bongo misere mambula materie ekolo bande kobalandi bosengiri koyebate elobeli ya biso epusana ki penepene mona mboka Achille Kapanga mpoya koza makanisi maye na ntina ya likindo liye tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo afungula kili yango uta mokolo mwa lobi moleki na ngambo ya Palais de la Nation maloba ya mona mboka Achille Kapanga tozwaki yango na lisungi ya bilibiye tolanda Kamera na biso ezalaki na lisolo mokolo mwa lelo elongo na mwana mboka Achille Kapanga oyo azali molobeli ya bana mboka tope avoka olisolo lieto ezalaki na yango elongo na ye Achille Kapanga lekaki na kolimbola ntina ya likindo liye tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo afungolaki uta Palais de la Nation liboso elobeli ya biso Achille Kapanga atalisaki te yango ezali na litomba linene mpenza mpo ya kopesa nzela na bayembula materi ya ekolo te bakoma na likanisi lioko mpo na kosalela mboka yoka ndenge alobaki koyekola esilaka te bokonzi moko ayo alobaki ke badefi eza ebele mpe mpenza na batante ebele oyo ezozela na guvernema oyo yango ntango balobaka bato baministre moto azaka na badomaine na ye mpe na bavie privé na ye esika uti ntango bosangani bokomi corps nete gouvernement il faut soki bozala na ligne de conduite moko boyeba ndenge ya kosala mosala koezozala kati na bino yango biloko il faut koaprendre yango donc bazolinga baaprendre bango ndenge nini bakosala mosala na boboko koyeba ke oza komisasa nanga oza komisasa na nga te nakosala boye nakosala boye te puisque mingimingi bauti na bamisala ebele ebele bavie privé bakoza makambo ebele mais ntango bosangani boyekoli balakisi bino ndenge ya kosala mosala ya bomoko ekosala mwa bien seigneur esalemaka presque partout na baeglise na ba eske presque partout baseigneur esalemaka donc ezalaka façon kobenda bato na bomoko po borepondre badefi moko boye yango chef de l'état alobaki ke nsima seigneur oyo basanction ekozala donc moto ayebake soki nasalisa nanga bino nanga bie te bakosanctionne ngai ezala te bazoteisa bango ndenge kosala mosala mpo bayeba kokote bango tolakisaki osalaka boye osalaki boye te yango tomoni po tolongolo na mosala donc eza nde na cadre wana yango toencourage yango po esalisa surtout baconcerne bamettre yango a pratique soki bozwi mwa notion ya sika il faut boyekoli yango ifaut bomettre yango a pratique wana te kozala très important mpona biso ma soki bayekoli yango batia yango a pratique te eza na efe moko makasi lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana na sango teli mangomba ya politiki kuna bosengeli koyeba te na ngambo ya Mouvement de Libération du Congo MLC bandeko lisangi ebengami dynamique Bemba Tshilombo bazali bongo kokoba mamisirami bango mpo ya kobundela na bokasi bonsoli ngomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba mokolo malo mingo moleki bandeko balisangali na bakambi maki lisusu na ndako ya bango ya Makita uta commune ya Kasavubu nini balobaki bolai bonsango na bilili ya George Libenge Babuli mpe lolaka ya Pauline Mboyo Bwanga na litomba ya kokoba na kotombola lingomba ya Mouvement de Libération du Congo elongo na mokambi wa bango Jean-Pierre Bemba Gombo boyeba te mwana mboka Pascal Gauthier Lukusa mokambi ya lisanga ebengami Dynamique Bemba Tshilombo elongo na bana mboka baye bazami na kati ya lisanga liyazali kokamba bazalaki bongo na bokutani na nzela ya matine politique mokolo maposo moleki na esika na bango ya Makita uta komeno ya Kasavubu olibaku mei mokambi wa yambo ya lisanga ya Dynamique Bemba Tshilombo akobaki naino kokumisa mosala moyo mokambi wa bango Jean-Pierre Bemba Gombo azali kosala uta azwa mokumba ya vice premier ministre ministre ya transport voie de communication pe des enclavements oyo atalisaki ete na basanza bizali koya ekolo Congo démocratique ekoyeba bongo na koyamba pepo misato mpona kotombola misala ya compagnie Congo Airways epai esusu boyeba te mwana mboka Pascal Gauthier Lukusa akobaki na kokebisa bato banso baye bazali kolobela kombo ya mokambi wa bango Jean-Pierre Bemba Gombo lokola lisano yoka ndenge alobaki ngai nakomona teke nakozwa ngo te lokola réplique ya MLC na Jacob ya te MLC na force de défense na yango erépondre nde baoyo bazobata masima ya Jacob ya parce que eza bapolitisien ebele isuffit juste akenomela lotoko na ye na nganda ayoki kombo ya Bemba ayoki mokusa parce que Bemba akobangisa bango Bemba na kombo na ye na elingi na ye bazobanga yango
alors il faut pas lukanenge nini bako baby ces images na ye mais na lolenge batu bazo ya boye pour que ce même bazo mitema ba congolais musala bemba pembeni ya président de la république na bisika nyoso devant ambonge zo senga ye azo sala ngo kitoko ba congolais ba lingiye ko linga wa balingi bemba zo sala batu susu passe bolingo bemba zo na ngo pona mboka pona bango il fallait bemba pe azala muyibi. Il fallait pendre les bazobi, ma belle bango miibi, ma belle la capé bemba nengiwan. Il fallait bemba kouta na bango na makita na bango, ne ma ke ko pesa pesa mambongo na seni pona ko vimbisa, ba nombre ba siège na bango. Le bemba se retrouve à Makamunyoso, ezo pesa bango passi, pona mona ke ndeni muta ko zala concentré boye, pona ekolo, il faut to finga kae. Yango to yebisi bato bazo bata masima je ko beya. Je ne sais pas si je vais faire ça. Parce que nous demeurons ces partis politiques démocratiques, mais très déterminés à affronter toute force négative. Le Kolé à Congo, Ndakisa Yambongwana. Monsieur Nzambe Serge Taboko, Waleka Kibongo, Kopesa Makanesima Yensima, Yamokan, Moye, ministre d'État, ministre de la Justice, Mwanamboka Constant Mutamba. Ayebi bongo na kozwa na mambi matali biyamba. Junior Bolafa, Tolanda. Serge Taboko, moko ya basali ya Nzambe, Nekolo Kongo Demokratik. Apesa ki makanesi mayensi me ya mokano mo ya ministre d'Etat, ministre de justice, mwana mboka Constant Mutamba azwa kipona biyamba. Yo kandenge ya lobi. Likanisi ya kutia molongo na makambo itali ya boyambi tu ya bo kusambe na mboka na biso tu aliku ankuraje yango ana zaliku lukula lukula mosena Nzambe pe kuluba lukula moto compatriot moto lingi mboka nae lukula mosena Nzambe situ biso na ngambo ya ba oto wa bingi begi de reve mwa mbulo izali mingi romona batose ba aliku sambe la taba zali mingi te bakote ba bafle makelele izaliku sala ke ba mususu bazali ona basambe la kana binote petete wakoza pe bazo bela petete bopital pe izali wana pembeni na kilasi pe koza la wana izali kuzangi sabandi kwebele kimia nzoka makambo ne zali déjà réglementé na mboka na biso oyo pekisi makambo batapage dire ne batapage nocturne sali tapage nocturne lingba ke kosala makele na butu tapage dire lingba ki na moyi ko tapé makelele de za réglementé so bo sambela ndenge ya molongo alors to lingi ndete ba pekisa makambo ko sambela po to mona ka mboka lokola ba ndeko na biso lokola ba mizilima ici de suite o ko mona mboka mobimba ba toto ba sambela so ekomi midi ba to bakangi ba ke ko sambela ko pekisa ba to ko sambela te me ko sambela po na ngai ata so ki nda pisi ba bible pe si biso mission ya ko komisa ba to so ba chrétien côté à Sangobalam. Alors ce qui est au Senga qui banda ko nyoso batu ba le banzambe to kubo yango teme basala yango na ko déranger batu mususu te ngenge na uti ko pesa exemple ba mboka mususu e ko za mala mengi basala yango ko déranger batu si so po o kamba batu sa l'église il faut opposer na mikanda de bako identifier batu sa mabite mo ya koloba ke l'église ezala ki pembeni pembeni e pousa na mususu ko ma musika wana mobe ko di condition to mona ngo za mala mo tepe ko mema mubulu église nino ya koloba ba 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 de localiser nini ko tango ko délocaliser na akopesa bango mbongo ya kokende to kosomela bango sika ezali bongo te l'église musozo mona tamso na pango ya mutu ye moko parce que bana makokita okende kofutela soko ko sala ndenge nini parce que singili batu basambela donc ba réglementer kaka moto na moto soki boko sambela Nzambe na bino Nzambe le guide noir Nzambe soki ya mindele Nzambe soki ya nini mais bo sala yango e déranger batu mususu te lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana. Tukokoba sena sango yango bande kubalandi sase pipona kuyuka lolaka ya bane ya Kinshasa moko zimana mosusu mpo ya mokano moye ministre Constant Mutamba zweli biyamba bia ekolo Congo Démocratique Claude Lolaki Nyamba. La décision ministre azui na mon niveau meza ide mo ya malam bien que na za chrétien na sambilaka mais ezo senga ke ordre fezala onzambe za nzambe ya ordre ezo senga te na venu moko te se retrouver na 5-6 églises et pour empêcher même Batumusu se la concentrer dans le domaine d'abandonner notre activité. Donc, décision au ministre, vraiment, je vais décision moi et ma lame. Mais dans le sein après, est-ce que quand on a l'église, et qu'on a de l'église, à part l'église, tout ça, on a un bar, et ça va vraiment m'a quitté ma casse. Et ça, on a boutou, et ça, on a moui.
Donc, décision on est souvent dans l'église et qu'elle n'est pas au-delà. Et ça l'appelle même dans la barre. Et si on a un gars qui 500 mètres, ça bien. Alors, on a 1000, et ça l'a très mieux. Donc, c'est vrai, papa, c'est ça l'a na bar na église ni ni oyo ba kutiko take liboso abana nona ba bar tala direction ki mbuta tala nyangwe tala kapela ba église ba bar kangami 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 se ba bandiko beta musique ta page nini eloko nini église mema mema ngambuna tolo kana sango tali masanga bande ko balandi pona ko yebisa na binote bande ko ya génération Jean-Pierre Bemba na bokambe miamo na mboka mola coordinateur bazala ki bongo na likitele okola likasi epe wapi ba yanga na kimpo ya ko sombiti ya makanisi na ntine ya bokuta ne boye ba kozana yango ne bandele ya sante ya mwambi ya mobumo ye tozali na mwango Fabrice Nkuti Kanzenza bande ko ya génération Jean-Pierre Bemba Gombo baeba kambe makana mona mboka Jean-Robert Bompenda yeli bazali kolala pongite mikolomiye na bokambe miya mona mboka mola moko ya batambisi ya génération Jean-Pierre Bemba nengumba mokonze Kinshasa pene kolo Congo démocratique bana ya Jean-Robert Bompenda yeli bazali kina bokutani boko bonene uto engumba mokonze Kinshasa bokutani bwango bopesa kiri bakuli nzenga mpo ya kuzangisa bana banso ya génération Jean-Pierre Bemba Gombo esika yoko mpo ya kuyekola na oyetali bokutani bonene boye bakuzana yango mokolo ya yambo sanze ya mwambi tope le 1er août 2024 epai wapi milulu ya kafu kafu ekosalema awa nengumba mokonze Kinshasa mwana mboka mola oya kambakili kitali yango azalaki penza ko beta nsete mpo na kosenga te epai nepai bale kana kopesa makanisi manzenga makanisi ya kitoko oyo kosala te génération Jean-Pierre Bemba Gombo ezra bongo lisanga ya monene mpe ya makasi oyo ezali kobunda etumba ekasi penza mpo na kopesa na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo makoki ya kozwa nzela ya kokamba ekolo Congo démocratique soki maponami ya kosalema o mikolo mizali koya na moi ya lelo bana ya Jean-Robert Bopenda yeli ya génération Jean-Pierre Bemba bazali kotambola malamu penza na lisungi ya mwana mboka mola oya kosala kelongo Refin Piankanga, coordinateur national ya lisanga ya génération Jean-Pierre Bemba na ekolo Congo démocratique bokutani boye bobandaki pe bosukaki malamu penza lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Kinshasa mboka ya makambe bele bande kobalandi bosengeli koyeba te na balabala Nyanza na commune ya Barumbu bokoba na mboka babandi kotonga ndako na kati ya balabala epesi mpasi pe mawapenza na bafandi ya commune ena ya ngumba mokonze Kinshasa kamera na biso ekitaki mpona kotala mindelenge kana misala mezele kosalema ya kotonga ndako na kati ya balabala Nyanza na commune ya Barumbu tolanda tambola na mokili omona makambo tozali awa na commune ya Barumbu quartier Mozindo balabala Nyanza ndenge bozali komona na ntele ya bilili Nyanza ezali moko ya balabala monene na kati ya commune ya Barumbu soki bakonzi ya mboka batieli yango miso pe babongisi yango ekoki kosunga basofere pe bana ebele ya ngumba mokonze Kinshasa te baleka malamu na kati ya balabala oyo kasiri kambo ya kokamwa ya mpasi pe mawa ezalite na kati ya balabala Nyanza na commune ya Barumbu quartier Mozindo ezali na bato oyo bazwi makoki ya kotonga na kati ya balabala lokola bilili bizali kolakisa kamera ya lokole ya Congo ekomaki na esika yango tokotaki na kati ya lopango mpetala tokuti zelo bibende basadi bazali kosala mosala kolandisama na nsango eye tozwi eyebisami ete bandeko baye bazali kosala mosala ntongo mpo kwa butu moi bazali kopema te kasi likambo ya kokamwa bazali kosala yango na kati ya nzela Nyanza epai esusu eyebisami ete moto azali kotonga esika oyo azali mosali ya nzambe pasteur ya fepako nzambe malamu kokamwa basali ya nzambe basengeli kozala bato ya molongo oyo bazali kotambola na kotosaka mibeko ya mboka kasi tala te mosali ya nzambe ya fepako aye kotonga soki ndako zambe na kati ya balabala Nyanza na commune ya Barumbu
Awa toko senga na bakozi ngumba mokonte Kinshasa. Mwana mboka Daniel Bumba. Sala o kita na lumbangu penza na komini ya Barumbu Pambate. Makambo izali mabe penza. Ibanda kakaka boye malembe. Bato mosusu bakolanda pe balabala Nyanza. Oye zalaki kosala fierte ya komini ya Barumbu. Eko koma na yango balabala ya muke penza. Zambi bato bazali kotonga pe kobanga ata mibeko ya leta te. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Toti krasi kuna na komini ya Barumbu bandeko balandi pona koyoka lolake ya tata moko mpona ya makamezele kwa sale mana balabala Nyanza. Toyoka ya denga lubaki. Eko makibiso na komini ya Barumbu elobele na biso ekutana kina tata moko oya zali mwane ya Barumbu ya tongo. Kotala makambo ya kotonga na kati ya balabala Nyanza ndenge zali kusali manamiso na ye. Tata oyo wakangaki motema te. Yuka ndenge ya lobaki. Ndenge okoli awa to yebeli awa. Nyanza za veni. Netozo kama ngole loyo. Bato yo kutu mususu balaki wana bayaki kutuka bango. Me apre sa ekomi. Na yebo deloje li susu wa basala kibazonga. Ekomi li su bandak. Depuis 1970, passé au mat. Mais il y a tout le monde qui a été à mon côté. Tout le monde a été à mon côté. À mon côté. Tout le monde a été à mon côté. Je suis allé au bio depuis septembre. Soit disant un pasteur à sa église. Bon, l'église, on a venu. Pour les gens, venir Nyanza. Il y a tout le monde qui a été à mon côté. Il y a tout le monde qui a été à mon côté. Et pas y a beaucoup de gens. Tata oyo mwane ya Barumbu ya tongo alobaki boye. Vem sa bakonzi d'abord stena eza veni. Baluka le plus vite possible ta la situation. Po baluka mwaya ko dekantia mo po bati. Baza o linga bato mboka men. Baza nanu kusala koto mboka te. Bamo nanu imajan. Bango mwaka baluka mwaya ko desan. Même le gouverneur aya. Gouverneur ya zami bosoa ya kitiao ama babuka amonaka c'est ça ordre ba yaka babuki na ba habitant oyo bazala kiwa parce que awa ezalaka toujours tirage sote ye ba machine etamu ya magiste awa alors kuboza na banda kute babuka ki toza simpli bango ba ye lisusu basomba soa dizamba tonga alors non tobo yango. Tukanisi tembela na ye ekoleka pamba te. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Kinshasa mboka ya makambo. Basali ya Société Milvest bazari kono na pisori na miso. Pamba te bakokisi bongo sanza misato bazwa kalifuta na bango te. Tulanda. Bazali kolela pisori na miso pamba te bakokisi sanza misato bakosala kamosala zoka ndele futa na bango bazwaka yango te. Basali ya Milvest Société oyo ezali kosala misala ndenge na ndenge ya kotonga awa na ngumba mokonzi ya Kinshasa. Bana mboka baye bakosala kana kati ya société yango bakokisi sanza misato bakosala kamosala kasi lifuta bazwaka yango te. Tarantina mokolo ya lilo, batelema kibansu lokola moto moko mpisori na miso, bazali kosenga na bakonzi ya mboka teba meka kotara nano likambo na bango Zambi, mosali abongi na lifuta lia ye. Koyoka bango koloba, bana mboka baye banso, bazali kosenga lisungi ya bakonzi ya mboka, matoi na bakonzi ya Société Milvest na tinate, baleka kofuta bango misoro ya bango, pona kopesa bango makokia kobika malame longo na mabota mabango. Ya solo. Tokoliki ya tekolele ya bandeko baye, ekole kalokola nyoka likolo ya libanga te, mbula matari ekolo Kongo Demokratik, ekole kana kopesa bangobe yandu ya malonga, nantina teba pika malamu elongo na mabota na bango. Sanza misatu ya mosali fute zarite, Republic Demokratik di Kongo mboka ya makambo. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana.